Ondima Bercy soki oyebi Bercy. Bercy nga na recruta ye ti ngai na recruta Bercy. Ngai nazo na recruta Bercy anti rebelle cascadeur na sa gouvernement mososo tobeta ke demande peuple demande oyo demande ya peuple yo sala ti nango comprendre donc soki on explique ba vérité awa na non yamba Bercy alobi pe Christ te ta ben wo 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 eza yango normal Tango tokomi sikoyo tobwaka po tango ata eza dio na studio babwaka moto moto na ndenge na ye bango bayina kobwaka ya bayina kobwaka akomi kota mazende kula kula mbe eh, mazende kuna mbele kulu zete kulu zebe mazende kulu fo moto ya kobetabeta monoko zela za calme zala soki babwaka babwaka yango pwani eza eloko otravaille te ezali fruit biso osali na bashaka na bamoise lokola bamasa bakende poto te batikali toki biso oblige tobwaka biso mbale donc yango naosa masa Eh, kozala koya liboso eh, place moko kozala liboso ya motu place moko eza te kozala danger koleka motu yango Erwan Ikote Tati Tigana Lucia Sasa Papi Okito Docteur Simba Luzayadio na Luanda Awa boluka bonioma ah. Bobosana te bolingo ah. Atu esenaki na Libongo Ate basekilo yo Obila Dudu Kibinda Dede Baku Bijou Kabamba Mike Makema Idesheni Kabeya Jise Kanu Jessica Solomo Mifi Abia DJ Miel Raf Ngindu Le pétrolier Laurent Sokoko Eh, viens nalobi boye oza mwana ncangu mwana njili oyebi yango bien ke jb service eza agence ya mwana njili mwana ncangu mais ozosazarde otindaka bakoli na baagence moko boye banda otinaka koli moko na 2004 ti lelo na 2019 koli yango eya te oyebi ke esalanga mpasi agence ezaka moko awa na tia mwana njili na sainte thérèse jb service nga moko na confirme yango mpo otindi 10 koli 10 yango nyonso ekomi epuis naza kopena likokoma te mbala moko papa nini eza kolelisa yo esengo makasi jb service eza kaka wana kisasa te oh, mais eza susu wapi ah, kozanga koyiba eza liwa ya mobimba jb service soki okende na brazzaville eza na kati ya braza mpo na bato bakamata biloko na bango na brazzaville précisement eza à côté ya aéroport ya mayamaya terrain moko eza wana ya football odini te mama odini te aye nzela moko na biloko mama di oui naye nzela moko na biloko tokoma elobi toza awa mpo na bino tozosala mosala mpo na bino aza mondeli te motu mwindo azali congolais lokola yo na ngai ah, azali motu mwindu me makila mondele josé bayila yango omoni jb service mikolo oyo bato baza olobaka na ye kaka eh. papa fwazeleo fwazeleo mumina J'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV. Raf Ngindu, félicitations pour la promotion salaka pour artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raph Ngindu. Na ndenge mabe te Congo Promo Raph Ngindu Boga en tout cas félicitations merci site oumela. Raph Ngindu le présentateur la force qui attire Congo Promo. Bongo bokotosa na force militaire na Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raph Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos neti na film. Ouais, ouais. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe boss. Bienvenue sur notre chaîne Congo Promo Télévision. Merci pour la fidélité et confiance au biso partout dans le monde. Quand on s'abonner toujours sur notre chaîne Congo Promo Télévision. Bon, vous n'allez jamais déçu. Tout va partager l'émission, la biso, tout va commenter, ba suggestion. Bo s'abonner vraiment bozala déçu te, bozwa ba information tout oyo boza nango mposa, ba suggestion, ba appel oyo nazozwa ezosala vraiment bien mpo tobongisa mosala yango. Bonjour et bonsoir na moment nyonso bozwi occasion kolanda nga Alvin Lutumba, le cadet de la presse. Merci à mon boss Raph Ngendo pour la confiance ainsi que ingénieur Cédric pour l'assistance à caméra, ma maman chérie Yvette Motenge depuis Liège, ya Willy Mouchine le véritable, le seul code mondial ototikala na ye. Ya Willy Mouchine ingénieur soki oza prêt vraiment lelo nayambeli bino Eclipse Mososo. Vraiment, je pense que bato basepeli ya komona se Eclipse Mososo. Bonjour Eclipse Mososo. Ouais, bonjour Alphine. Namoni ka mwa confinement, protège-toi avec cache-nez, tout ça. Danger, biso toza baéducateur de masse, omoni temps déjà pandémie eza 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 grave, eza donc ezwi tous les continents quoi. Donc vraiment, en tant qu'artiste, ntango ozoleka, il faut déjà kopesa message moko boye, faut ozala mwa signe moko boye ya bageste barrière, faut port ya masque, il faut ezalaka obligatoire. Donc ntango nazomona tia musicien boye, baza comprendre que oui, il faut boye boye boye. Donc un artiste déjà na moment oyo, il faut luka amema contribution na ye par rapport ndenge aza artiste mpona malade oyo ozodéranger mokili, paralyse makambo motu, bamisala ekufi, musique ekatani, donc ma trop. Yango toujours avant tobana émission, tozalaka toujours boye mpona napesa message vraiment. Message mpo ndeko na biso maike, surtout na poto maike boa déconfiné, mais toujours respecter les gestes barrières, toujours port un masque, 1 mètre de distance, kodésinfecter batéléphone, makambo tutu wana, ce n'est pas négligé parce que toperdre bandeko na biso ebele, surtout Vraiment. communauté congolaise na Vraiment. poto, mpasi ya trop. Donc mais toyebi ke Nzambe asunga, atika biso te, mabongo kaka na se. Vraiment, toyebi ke Nzambe akosunga, kotika biso te. Eclipse Mososo, coronavirus ndenge olobi epesi mwa déstabilisation mpa na bino baartiste, parce que toyebi baartiste baliaka na baconcert, baartiste baliaka na ba nakoloba barépétition. Confinement oyo edéstabilise mwa côté etali stabilité aussi ya baartiste na ndenge mpe nakoloba napesi mo te. Monstre d'amour, la simplicité exige, monstre d'amour Félix Wazekwa, tosololaka na ye, baconseil vraiment ezora esalaka vraiment bien nde baza te. Nayebi te orchestre mouvement eza ndenge nini etaki aussi chef. Te, bon, biso vraiment moi pandémie ezwi bato départise makambo ebele ya ebele, donc tout est arrêté. Parmi baboulot ekufi na makasi na musique mpe ça fait partie, parce que osala mosala moko oyo esengaka bato bazala ebele, et puis pandémie ezosenga bato bazala ebele place moko, donc barépétition ekatani, baconcert mpe eza te. Donc déjà tozovivre kaka to bahumain na ndenge kaka ndenge ya système eleka nango mpe bien. Déjà vient na parler, biso oza na biso na kina wamoni, mais na ndenge kaka système okota baartiste, mais toyebi kaka ndenge tosala en sorte que tomeka moko travailler mwa moke ata na ndenge moko boye. Toa mpe na groupe na so WhatsApp Cultura Pays Vie, oza na baya todéveloppa, tosala mpe barep mosusu na kati ya WhatsApp, tocréa baidée. Donc maladi oyo développer so baidée ebele, tokomasa barep uti na groupe ya WhatsApp. Donc ma mais empêche biso te totravailler yango na informe mpe bato. Tobeti nzembo ya coronavirus na accord ya ye moko monsieur Google, monsieur Examen, en tant que baexpert ya Cultura Pays Vie quoi. Wana boza déjà formation accélérée. Donc vi atalaki bon Eclipse, oza na tant que chef du gouvernement, chef d'orchestre, sangisa baninga na yo, bomeka mpe otya liloba mpona compte ya pandémie oyo. Omoni osala nzembo générique moko boye, stop Covid 19. Eza déjà disponible? Ozwango bientôt. Tosali déjà clip na tout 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 esili, bozwango bientôt là. Boyokama mosala tosali, baexpert ya Cultura Pays Vie, bien coordonné par mo mosala mo, mais bango mpe mosala parti ya poto. Basalimo baimage ya potisi ata na Te, ye na clip wana aza te. Oyo eza kaka biso mo baexpert ino bapeti kosalaka nango. Ye bango soko bayembi oyo bayembi na bavie susi, kasi ya bango bato ya poto basali na bajana na batini baimage eleka déjà. Ya biso baexpert bozwango d'ici là. Oyoka nde topesi, tosensibiliser bato quoi. En fait eza sensibilisation et puis eleki nango bien, bozwango d'ici là. Vraiment, Eclipse Mososo, tokoloba oregrettaka kozala pembeni ya Monstre d'amour par rapport à baœuvre oyo osala, par rapport à babiloko bato tu bayebi epesa basuccès, oregrettaka bakende na bénéfice nango mpe te? En réalité, na nde naza l'homme le plus heureux du monde, parce que lelo soki nazali na Cultura pe éviter bacri net baba nga mpona wana aza boye. Bonheur, mon plus grand bonheur ou barichesse na nga eza baanimation nasali na Congo. Yango plus grand bonheur na lelo. Navanda boye, Eclipse lelo oki place moko boye, so otie micro, akuna mosizole tatu yoyo, bato ewo alepota liboma aliaka na fulwe, soki soko osakani fimbu, bato babina fimbu chicote soko bato. Donc Eza déjà plus que tout nakoya kogagner na vie parce que eza héritage éternel. Tokovanda mpe boule mpe papa mosa, par exemple papa mosa mamo net bon net bapandémie eza lelo boye, mosa apetinga na ya soki na mikolo te, mais bomeka na kobeta na baconcert na makini, bomeka nanu kobeta tant que bino mo mpo basemo mpo tozwa kobeta so baconcert so ye mpe aza te. Soki okobeta wana œuvre nini, bato bakoya par rapport, baya kotala par rapport à quoi moni. Mais nga aza tia baarme oyo bato ba te, moto abeta film, moto abeta. Donc naa na bagénérique oza trop fort oyo bato bakoya otelama. Yango eza mon plus grand bonheur mpe batrésor na nazala na musique yango, à part babiloko ya mike mike mike. Donc ozala na Cultura PV, je ne regrette rien et puis na regrette eloko te parce que moto esali nazala lelo mososo, moto esali nabeta bagrande salle ya Olympia ya kodefa te ya solo bien, toconcevoir spectacle tobeti et voilà. Donc nazobinisa mokili, bato bazoyoka ngai. Donc soki nayebi ke non, tosala boma sika, donc naa na bachanson, bato babenga te nzembo okomi, bato basomi banzembo, natie te nzembo na album. Soki naluka suni nasala neti, donc nayebi te ko. Donc je suis bien dans ma poche et puis naza heureux, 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 donc tranquille. Ozalaka mpe reconnaissant na Jesak Chipoi oyo amema na orchestre, oyo alobi ozalaki petit na ye, ye mutaka kita. Ocomprendre. Donc principe na mo mosusu na vie na ngai na bosa eza plus important. Moni bamiseli bakoma losala likolo la télé ya mobu andolo, bata mosusu babien matériel. Bon, babien matériel eza nango babien, mais yeba yango neti mutuka otuta neti ngai oke kosala ta moko azala Mercedes 300 coupé, ozokonta somela yanga mosa d'amour on vient na parle, batika bomela. Donc 300 coupé, mais lelo eza suku te. Ngai mona kenda poto naye nasomba ML na ngai, jeep na ngai ML na ye nango lelo eza suku te. Lelo nakomi makambo bakar mosusu moni, mais eza babiloko nazwi na kati ya musique. Mais ta mosusu baanimation oyo nasali etikala éternellement, des années, des années, ti moko yesu. Yango sikoyo différence yango, vrai artiste faut asepelaka na baœuvre oyo asali parce que yango nde richesse na ye. Lo mpe na kozala te, bafante nango babénéficie ah œuvre papa baki na masasem soki wapi wana bamoza mwa un franc, mais voiture eleka nango. Et puis biso moso ayesala so petit na ngai mingi, faut ozala camarade ya nsima na zelo, ozoka camarade ya nsima na zelo, mwana koévolue neti ngai na mito nazanga camarade ya nsima na zelo. Donc Bato ebele bacomprendre te. Olobi yango na mwa lisese, camarade ya nsima na zelo, cela veut dire, parce que ngai nakocomprendre, mais bato ebele bakopose baquestion, camarade ya nsima na zelo. Te, faut ozala camarade ya nsima na zelo. Cela veut dire quoi? Donc faut oyekola ya kotonga. Et donc ce déjà tonga. Te, faut ozala camarade ya nsima na zelo. Donc soki camarade nsima na zelo, c'est bon. Donc biso déjà na mito da eyekende yango bien, eyekende yango maleme maleme, eyekende yango bien quoi, eyekende yango mwa. Ekisi mosusu, somba motuka oyo, pardon, somba lupango, kozala clair, oza lupango. Te, nga azala na naza na mabele na otonga. Ozotonga. Kosomba mpo naza koyo somi neti naza awa pale na nga avandi. Wana salaire ya Cultura Pays to na barelation yango? Ebo nga na relation nazo naso na Cultura Pays, nazo Cultura Pays, nazwela relation yango wapo ya barelation nazo na Cultura Pays en tant que musicien ya waze quoi, na mbongo na mo mbongo euti neti wapi mbongo? Toyoka bamusicien na orchestre bafutaka bino te. Kasi oliaka na barelation. Omoni eza na kasi faut ozala na barelation bien te bona moki, faut ozala yo musicien monene, bazwi bamemi poto, batamisa mokili mosuku nini, bazokozwa alati so couche biso bafuta soki oti na Caribe, eleka ti na Caribe, baimage wana so bafuye fuye babeti bane omona oui enveloppe na kaki biso ezala mo oye mozwi osigne fiche de paie, ozwi larme, ozwi salaire na ovandi à l'aise. Donc mais salaire eza te kaka yango nde motu osala makambo nyonso ya vie na yo. Po eza salaire ta mosusu ekipa makambo yo mo ataka humain. Ntango ozobeta na orchestre ya motu ya monene, leader yango ya monene afuli amemi bapoto, asali makambo nyonso bato asalaki, ozali nota mosusu mwana moko basirage illettré, otanga te, donc mato. Donc c'est comme si Chris oloba makambo boye, mais ozolinga moko masque bato nani? Oyo masque te, nasolaka normal. Sola pena, tosola pena normal, parce que nayebi ke Chris Mososo, grand animateur. Oza bourrique illettré. Nani wana aza bourrique? Oye mama, peut-être mosa ata afaçonna comme so lelo motu vraiment ata soki okomona obonga. Mais quand tu étais dans Cultura PV, osima bambongo, osala bango nyonso, okende bapoto bango ebebe mpona osonge te obomba ata mopanzi ben osala soki obomba sone yo lekisi ta mosu ovino kaka na diamba na kolandaka bachel yo ta mosu bamonoko okomi motu moko ta mosu okomi presque mendiant na mpasi basenga te ta mosu mwa o te namona ye oye namona ye. Tu t'adresses à qui? Biso ta mosu oyo bamoni mpona kimbuta mpasi bosenga bien mo te fo. Tu t'adresses à qui na kimbuta? Parce que nayebi njilwa oyo toyebi. Nayebi te soki eza ye ozoloba Gesac Tshipoyi mwana Ndjili azala mpe na Cultura Pays Vie. Félix Wazekwa soki amema ye partout atambola abeta mpe ba concert azalaka na Tshangu. Ntango ozoloba kosenga na Kimbuta tout ça ozoloba na écrite ozoloba na Gesac Tshipoyi po ye ye asengaka ya kosenga na Kimbuta asengaka kuna nga nayeba ndenge yo moto ozoloba so asenga kuna ma to bango nga déjà déjà parce que ye alobi amema na Cultura Pays Vie te omoni nakoba neti omona nakoba neti omoni vérité na lokuta jour moko baza kotambola bango mibale papapapa kotambola bango mosiko place moko boye ah sikoyo lokuta sikoyo asi vérité nde niko ah oyoki fo tolave ntango totamboli to bango sikoyo ebale tobeta tolave to rafraîchir et puis bo to continue so nzela so bu bakebelaka balongoli forme batikali tacle bu sikoyo vérité plongé ti ntango vérité plongé na kati ya mai bwa abando nage un temps mamo lokuta mpe afente ete yango zina lokoko lokuta zina ete lokuta asali nini aye azwi kaka bilamba ya verité mama moko pwa akimi nango verité sikoyo akobima na kati ya mai ata amutakala mamo lokuta de akimi na bilamba ah misiko nasala nini sikoyo verité asala Ok, c'est trop Félix Wazekwa, monstre d'amour, comprendre te. Nde na moto akopani normal Maman bu vérité lelo atikala ya kobatama po ani pasa bolumbu mwa ma miso bato ya te mais lokuta sikoyo tama asala bilamba yango parce omona ye nga akota kichwa pe vie alongwa chez biso pa na mbi ya tongo wana otipe bajuma mbafu bilo mwa bongo pa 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 esili na ntongo mona lamuki bu ah juma mbafu ake mikili fana ba mouvement mosusu po via omei 3 mikili ate na nati mango karibu namoni jos ba jos na mission bauti poto ecultura jos na bachanteur ba non to recruter ba animateur ba ninga yoka bwaka deja na boulot ya bobo to bete na funa natali ah oyo kuta natali ya funa mais nga na mwa alimete na muka chez na lava lava papa pa c'était mai nanga na longa na nga na yesa pe mutu mutu ti ba massa nga mo na bo inde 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 ti na nini na na hotel ya funa na kota na kota ba vieux mo mibale na somo na koba bato bakota nga cultura pays vie à part patron na nga monso na mo eza deux vieux na kutani na porte ba pe vivant ti lelo mascotte te eh, baba donc mascotte vakala aza guitariste na biso mascotte akenda na poto mpe trop mascotte na vieux moko ambassadeur T5 Noël bango baza ye sikoyo aza chargé ya ba instrument na biso T5 Noël buna avie na andima te ah yo bwaka meka na bwaka non pa na bete bango lomo bakindoki libana mamu eh ah misike bakoti nga so yaka yaka bakoti nga mamu na kati mamu baki ba prise animateur moi aza azobwaka yango rep ya se esili bakangi na instrument bakotisa ba instrument na kati rep esili bato bafandi kuna baotala bamemi basala basali mpe réunion basisi bamemi bapanzana Pour ça fallait quand on a battu ka boum maman un temps vie petit mo mazana wa des fois toki bana des fois to boka cause bon mais ambassadeur quand il si quand il mais moi tout tout ça c'est moi tout ba animateur bo yo kayanga na oki libanda moni ya ba vient na ba ambassadeur na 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 sport na na ngo jamais akayela bon bu bon ça va pas ambassadeur ça va zo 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 mais c'est ma zo kasi eh baye batie ba nsima que oh boya bokanga animateur ya moto sikoyo eloko donc liboso esalaki bayoka nga mpe batelema chez yango stema etaka so baalime te stema ena otala mpo bajuna na tambola to esprit kuba deja na lava non santi baboyo otala mikili yaka tya ntongo eh atelema sikoyo stema epuis ate petit ça va bongo sele banoka pamba bayana bababaku babanda sebe mam na sala je sais que tu peux y passer ba baanimateur tout bazali na bashaka na bamoïse na ba eh mon chaka pe asana makufa masana mon chaka ba Moïse Chine ba ba epedo ba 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 Moïse Chine akoma lepa ba ba kana bu soko ba po biloko ya louange ba akeka mama monene kona soka dia mwana mwana swati sikadile moto akolonga biloko wana te mamimbi mamimi adiladile ah Mustafa tolanda diladilo mamimbi oyayo mamimbi ocomprend bato sikoyo baza kolonga biloko te banso bazali bavoi se bamisu balanda babile bamisu balimata bavoi se bamisu bafotokopi kasi ebele ko boli bato bazala na bile na kitira te bamisu bakope bile donc ye vini kaka reve abwaka nde bile plutôt sikoyo babiloko wana baza kokongo te nga sikoyo na ye ba bango batie bango na bango obwaka papapapa na kino bandombolo bayungani babiloko bato bayebi yebi papapa bakota sikoyo biloko mosusu ya yo nani euti komasikama na yo kongo papa na yati yango na vie moto avanda mo bato batema oyebi esalemi nga na banini baye donc donc na bato baza kobima na porte bayoki voix mona bayoka te ebela donc bato bazonga Naye so eyinda bamikro ebukana, bato baotombola ngai, eh, eh. Omoni ezalaka natya panike ya nyama. Bango lobi nango bango babenga bango na mitu nde eza kopesa kombo ete papa papa eza tozwi. Omoni ezalaki nakota mbala moko, donc eza te ko yo fo totala no te. Parce que je sais que tu peux essayer makambo lobi eza nango te, mais ye mpe ndamema en général. Nayebi so lokuta na vérité bakenda kosukola lokuta, yeba vérité bilamba akima nango lokuta. Vérité ko atika ye mutakala yango abatama ye moyen atamba te, basa mutakala aosa ti boyeli bilamba mpo alata bongo abima ya miso bato. Donc comprend oyo nabeti lisolo nde. Église tobeta déjà masolo mpe ya Cultura Pays, tosolola déjà, je pense qu'on a aimé trop. En bref, kaka po tobeta baactualité, bon, nowela nini jesaki cipoyi mpena na kati ya orchestre, parce que ntango ye alobi, ye alobi ntango babundo ye bango babunda bituma na babill Clinton, église mosusu ozala te, oza petit na ye, nayebi te problème na bino mobali ezalaka nini, ezalaka nini? Nayebi na ngai te. Bon, nga mpe na mpe naza mpe na temps mosusu ya kozala problème na motu olobi komwa te, mpona na premier ebana. Naza na temps osala publicité motu te, puis surtout ya kobeta masolo ya bazoka esila sukali na ndenge ya boye te. Peut-être temps mosusu moni nga aza motu lelo naa na valeur, bato bazoyoka ngai na kileo na ngai lelo natobwaka Charlie Chaplin, aleyaka tobina lokola Charlie Chaplin, Charlot, comprendre ngai natobwaka mikolo. Donc omona, donc so na ntango bakoma bato mingi oyo baza sur le marché te, oyo basili bazolinga bato bayoka bango, bas'accroche place moko po batya ye kazonga so ata na mwa gaz. Omoni so na ntango bakoma na fula ye pamba, bato mosusu bakoma liboso akeli na baterrasse obe na baboite, akesenga bambongo, beta mosusu avandi boye. Kasi omona ke mpona peut-être ntango mosusu bango bayebaka ya mise, fo batyele biloko oyo babeta na Cultura Pays. Mais soki ozali na bile na miti olonda aza boso ake boîte ana mposa batyele nino te eli hélicoptère te, batya bango edendaka sa basi bango bayeke Bill Clinton deux fois te star ape apaye bachampagne, azosomba bani bani batie na kilelo na ye. Mais yo kuma mwa succès esiya nango, kuma bazoki esiya sukali olingi kaka. Donc bon, nga na comprendre yango, so accroché na éclipse parce que tu veux que kombo ezonga. Mais désolé, toi niveau moko te na ndenge ya étude, na ndenge tututu. Et puis nalobaki, mon frère, s'il te plaît, totoa biso baya na leki te, bazwa noki yaya, azwa noki papa kulutu, koma ata koko nanga, koma ata arrière grand mère na ngai, ezwa koma ata taa mwasi nanga, azwa yango nyonso napesi, tozwa kende dundango liango. Mais tika otanga komona parce toa nde moko te na ndenge actualité, na ndenge palmarès aleki yo mosika. Nakuta Cultura, nakuta bino na Cultura Pays, mais onga asala lelo yo ti okufa otika osala yango te, parce que na vie na yo déjà natika deya des fois mbona mokili, il faut osala cri neti fimbu mpo ose compare na ngai. So osali eloko neti fimbu na miti yo ose compare na antiquité, biso toba makilo ezongaka kala. Bakili nyonso obwaka na baémission wana, bakili na ntali na baémission, bakili wana eza mpe ya yo te, eza bakili tobwaka na culture ya yo te. Bwaka bakili na yo, mpe bakili yo te moto osala yango. Po ntango biso totravaille na baculture mpe omona bu masa nano noshaka po personne na Moïse Chito, oke mpo bandisi dike kuna nci tokokanga, totravaille, tosala bakri ya e après oka tudi bana balunda bayoyo beni bana balonga kwanzo tika bana bazwani makoko yoyo bongo bale e natikalaka na kokanisa baninga nyonso mama yo. Bon, ezali cri na biso totravaille ngai Chaka na Moïse Chine. Ekoma page esali nini? Totravaille sikoyo, ekoma sikoyo bilo mosusu ekoma osala omona ke ntango mosusu totravaille ese bota studio tellement ezali sikoyo batitulaire mibale, parce que nga tika ozala double ya motu te, motu batika ofulanga te apart moso d'amour eloko te yaka ezaka mosala na nga tellement toza deux titulaire. Donc osati ke non, biso nde faut tobwaka album wana. Donc kwa toza voix nga voix likolo na mosusu voix ya se, il faut kaka biso tosala badi wana epi naki motema mabe mwa bamasa basali bacri na bango buya na nkoki ebwaka nga soki oloba bongo na kosala ngo te. Nga na kitoko bino tika babwaka cri ya motema, bato babwaka bacri na nga, babwaka mpe bacri ya baanimateur mosusu. Nzambe oyoka bajos, bato mosusu bayina mama na oloba bacri ya bashaka na bamoïse toyoke po totokisa fo motu naye so monga naye aza nabola yango oloba, parce que nomona bato moko boye yo motu mosusu babikaka mososo mama e nakomona mbwa liboma ye moni ye kutu nasali nini koma na sikoyo esopwani ondima Bercy asi yebi Bercy. Bercy nga narekita ye ti ngai narekita Bercy, ngai narekita Bercy anti rebelle cascadeur, nasala gouvernement mososo tobeta ke demande peuple, demande oyo demande ya peuple yo osala neti nini nango, comprendre? Donc soki on explique ba vérité awa non ma Bercy alobi mpe Christ te. Ben ouais, eza yango normal mo Bercy akoloba ndenge bo, mais le mot au fond de lui il le sait. Mais moi na biso lisusu nango nde na ko Bercy tozali na concert na yolo. Tobeta wana bamisi balongo bakende ya fulu. Ah, tolo bamati jeune moni kwa kwa ba ndo bwaka. Ah, toza tuyo kiso okende na sa presto zwaye namoni aza na ana avenir aza na voix mpe aza na baalliance ntina tobanda tobanda otravaille babiloko wana totravaille mwa ebia basele na koloba na tele te mwa ayebi tosala batuta tuta tuta yoyoyo lubaluma babengeli yayayaya tuta mamama bareponse aza kotakota nga na nsima so abeti ei tobinaka sekele ya bibi bolengoso bolengoso ma ya bacoaching tosala biso ngambo ya mingi dojon ezali mpe bima bongo Donc, eza yango te nakomani mpe deya star bato bayebi Merci vraiment. Première poto na yabaki na culture pays biso mosusu oto apuya te presi fo ye moni bon ezala yango kaka bon mokili ezala yango kaka bon ya nango baba parce que siya sukali il faut bozala mpe na balimite toki poto tokesala bon mafo motu mpona mwa bato mosusu oloba otrompe bato trop or il faut tokesala ya bon mafo motu toboyi te bacrime mosusu mpo osala ya yo mais ebele ezalaka ya yo te omona na bo ozwi Kriora moko bongo monoko ze yobi yango. Oyebi yango. Ouais. Wana na wo eseka fa kombila ma uji mutu mobi a o mutu. Donc ça on a ça générique na Paris. Vous savez bo boka pina boye. Moi ça veut que non, eza dio eclipse basala na photocopie ya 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 photocopie ya ya Bill Clinton. On comprend. Et ça ce que Tant tokomi soko tobwaka po tant ata eza dio na studio babwaka moto moto na ndenge na ye bango bayina kobwaka ya bayina kobwaka akomi kota mazende kula kula mbe eh, mazende kuna mbele kulu zete kulu zebe mazende kulu fo moto ya kobetabeta monoko zela za calme zala soki babwaka babwaka yango pwani eza eloko otravaille te ezali fruit biso osali na bashaka na bamoise lokola bamasa bakendaki poto te batikali toki biso oblige tobwaka biso mbale donc yango naosa masa kozala koya liboso eh, place moko kozala liboso ya motu place moko eza te kozala danger koleka motu yango eza kaka ke kokutana bango yo kaka kuna eh, et puis toya kitira nde moto ngai kitira ataka animateur bato mosusu na mokili baya mpe kitira ata mosusu danser bazoko nde moto aza komisa animateur comprend ata mais lelo mpe moto ya biso komofiya kaka wazekwana moi teke Ah, parmi c'est le Merci vraiment, Ekis Mososo. Je pense que tosoli vraiment mingi na mometali quartier, pardon, euh, cultura pays. Parlons la générique. Elle s'accrochait, générique epesi makambo, epesi différence ya fimbu na na article 23. Bah, eza yango ma différence soki film rien à voir na mama article 23 artiste bayebaki ebongo omwa maki oyoki na otala makambo ya film wana après toyobimisa ba Générique moko boke wapi yo abonga monsieur na madame boke wapi kuna osanti ke nosa ba structure ezo changer l'autre komi siko na buku likonzi ya ekolo vraiment comprend la constitution par rapport à bato nde bayamba fimbu toyebi fimbu etraversa bafrontière ebele fimbu lelo ezalaki ntina bamatch balobi nango euh, article 23 mpe kene biso na balinie wana etake yo moko à part na bafan nde balobi Mais article 23 c'est bon parce que Charlie Chaplin dégâts mokili bazobina yango donc euh, surtout bana mike babina yango trop mpo omoni eloko ya biso bana balingi seke yango totali meme oke meme na page officielle ya moso omona bavideo bato basala bachallenge na bango ya Charlie Chaplin donc ekoti bato makasi mais film eza soki eloko eza hors du commun comprend film eza eloko tokoki compare na ya phénomène moko eya na mokili nzambe atinda yango na whatsapp elinga bango bubu na télécharge Donc toko comprendre makambo mosusu eza eza na ndenge na ngo moko boye. Kaka depuis ebima lelo toke ba top même na ba émission minene ba bini sport balobela yango même Pardon Mandiango na Poitiers. Euh, place aza kuna na Poitiers na France abengaka ma équipe sini eza ti lelo na bini sport. Mais fibre elekaka kaka toujours na nini na bango wana. La chaîne ya minene ezali eloko moko etika ba star minene ba interprète yango donc eza film moko eza etikala na kati ya histoire nomona lelo batutuka njo basala bandombolo mais mbwaka bacri ebele mpe ya danger comprend mais ndombo etikala neti référence moko boye na afrique ndenge mpe film ezali ezaka te ma film kaka te mama cultura te film mama ya globe terrestre mobimba donc toa bato moko boye nzambe bato mosusu ntango boyamba na baémission ya bino avant sona na motu futa na niveau te futa na niveau eza te mito donc Donc ba roi Pele balingi soki ba Mbappe babima na ba Neymar balingi kaka bango kaka bazala kaka ba roi Pele te roi des roi Pele osi osila donc mais yo koza roi Pele ntango ba roi Pele po ba Neymar toyebi eza ba basida ya mando baye nsima na bino kasi naobeta okopa mamu na bato ozolobela yango naobala ba roi Pele balingi te ba Mbappe na ba Neymar na ba Fatshi babima balingi kaka bango bango te papa mokili ya monene Nga lelo nazala fier lelo ba jeune frère baboma babwaka babwaka esalanga plaisir parce que namoni na kati ya baleki na baye biso mpe bavie na bango toza na kaka tozobwaka kaka. Eza ba grâce nzambe atie kosala 20 ans na culture mpe vivi kobwaka tokozala toujours na actualité ya gt mais bato baloba loba ota mosusu otuni ekoma mosasa mwa tocubi emeli kotangela Vraiment, et puis, yo kobongisa moto otuni moto kaka kombo na kaka mosasa mpo ebelisi moto libongo poani. Na comprendre que ezalaki mpena, ezalaki révolte, ezalaki mpena nde na réponse ya émission, parce que ye mpe azalaki clair na maloba nde atanga bino écrit. Nga so nafanda monaka bato mo baesanga o totali Alvin émission mo boye, so atuni kaka moto mo boye moso mama. Vraiment, tokomprendre baguerre bozalaka nango, et puis nayebi te, peut-être ntango mosusu ezalaka baguerre. Équipe songo moko mapena na suki émission na biso, featuring na Deplick Pomanias, clip déjà bosali? Non, non, comprend te. Au moins que lo net le mambo bien depuis que donc nayebi te, nga so asala, donc nayebi te, demande mosa nga na chance ya bato te. Nga nasala na ndenge na nga, ndenge na nga kimosusu, mais motu moso yoka na TV aboya ninga, mais osungu bo eza histoire bachange yango te, se tikala bona bacd makambo tututu so na bamama mosusu aza esa photo devant télé. Moi, bon, intika tiaka mpona oki lokola mawa, pardon, totikaka mposo na kota trop maponi bato babilo mawa te, baotumba mais okila bango. Kasi te mpo na omona yo na esi natiki loya ki yaya, ki grand frère, ki yaya, ki papa kulutu, ki papa, ki tata mwasi, ki arrière grand père, bamotu natikeli ozwa, mais na kilelo oza na te. Donc rapport bato mosusu bazalaka mwa pa ntango mosusu mwa bu bobeta concert na boye na butu, enfin te oya équipe soki nga ero namona bete kuna bakomi nini ompa. Sikoyo yana olobela omona neti featuring na se na début pomba nuance deux fois te, nakosa te deux fois maître. So oyoki yango na deux titres a na kati, donc deux fois maître eza ona se featuring. Na bosali clip vidéo tout? Tina tosali clip te, album yango eza na double CD, tozala après pandémie tobanda baclip. Donc natie deux titres na kati, deux fois maître nayebi na Deplick, tosali dio mwa kitoko, mais nakisi motu mosusu makomi oyo nga mpe nayebi so na Deplick. Bato oyo atikali ki grand frère, ki papa kulutu, makambo nyonso, donc nayebi te so bomona botiki bile. Otanga kombo baboletinga polémique. Eboyo mo te, yo pesa moto liboma na nino na nino na émission, otanga so otenga koma Eclipse nakomi liboma, mais ngai otanga makomi ngai elobe nazala nga l'aise aopa. Merci, tombonga suki émission na biso, Eclipse. Nanga botolo mwa mpena bosela nga Nzambe yango bakuli nango bu comprend omona bango mpe bakomi nga mpe nayembi na Deplick. Bon, totalaka ntango ebima yango nasala clip kala mingi te, et puis nanga sini eloko mo boye, baanimateur ebele na ndenge mabe te, faut bosala eloko mo chaque fin de mois, il faut botya mbongo na enveloppe, bokotika ya Bill Clinton mpo apesa bino baemploi, asala marque mpona bino, apesa bino baemploi, baboulot, mamututu ti lelo mpe bila komona ye président, asala orchestre na ye banini, bino mpe mamo bozinda. Kasi bosala bolanda bible tina ki leader jeune millionnaire akoboma kozwa mwa mosala na ye. Donc nde eza wana, bozala baclip na ngai ezobima bientôt ya deux fois maître na ye na Deplick, et puis notaire de bx na ye na monstre na bamiso moi niveau na na niveau nakoma deya koyemba, nabetaka guitare, nayembaka na anima totundoka ndenge moko te, nasali ba œuvre mne afo swana nango be ocritique nga so be nini komona niveau manga azali sala cri eleka film, mais ki yaya, ki grand frère, ki grand prêtre nyonso natikeli ozwa. Donc bozala baclip na nga déjà ezobima, et puis asata nazema covid 19 clip na mpe ebimaka mingi te, donc mpona basystème wana ntaka Raf Ngino prêtre. Yapesi nga nango désannonce nanga na otikela yo badédicace, et puis kosala biso kambo eloko moko bayoka, parce que nayambaki artiste. Merci na bato tu baza kozonga na biso du début jusqu'à la fin émission na biso, bacommentaire, basuggestion esala vraiment bien. Bon, partage un peu émission na biso, bon s'abonner sur notre chaîne Congo Promo Télévision. Raph Mungene, mon boss, merci pour la confiance. Ingénieur Cédric pour notre session de caméra. Mon oncle Joli Kintiala des États-Unis, Naozela Kaka, mon oncle Joli Kintiala des États-Unis, c'est Pélissa, mon oncle Kassinayo. Confinement yango, maman chérie Yvette Motenge depuis Liège, ya Willy Mouchine, le véritable c'est le code mondial. Hein? Fabrice Elika, le jeune millionnaire. Quant à moi, Tokutani au prochain numéro. Eclipse, ba dédicace et puis au salaire le moment tout cas. Ouais, la piste la moto tout pas Willy Mouchine code mondial, yoyebi yoyebi biso na so bato ya polémique te, mais soki moto apati pati force na fimbu azonga na droiture. Namoni bongo Enik Josué Kakuji na Québec, namoni bongo Prosper Mona Aigle Royal na États-Unis, Rodi Mulenga Avatar, Jean-Claude Chibondo président d'homme na Lille, namoni bongo lisusu Bruno Lobika argent propre parce ozali na biso mabota trop, namoni bongo maître, namoni bongo Christian Bopate, namoni bongo Giras Bondo nationalité belge. Bango wana bato bakota na deuxième volume ya article 23 deux fois te, Zeta Moselu. Eh, namoni bongo lisusu Kevin Sakali ba 12 bao baza mposa contacte nga mososo ka nde ezalaka eh, ndenge Deo Bolenge azosala ndenge bamokili mbongo basalaka ndenge ba Jimmy Belo basalaka ndenge na Turquie ba maître digital na président Nzoyi baosala euh, bokobenga na plus 243 81 91 89 741 plus 243 81 91 89 741 bozwi nga moko yesu ou boke na bosabone mpe na chaîne nanga mpe soki bolingi eclipse mososo tv officiel eclipse mososo tv officiel bomona kaka en tout cas ye moko grand pote rafinginu bana tout bolandaka congo promo eza chaîne oyo nzambe asalaki kaka lelo na ntongo donc deux fois te bainformation na bino taka makambo ezaka awa vraiment euh, buku likonzi ya ekolo constitution Baby mikenji ya chitunga tuinemeke Steve Mbui Chamamba Chamamba Fumwa Banga Moyo Nero Mbungu Alayaka Tobina Lokola Charlie Chaplin Charlot il n'est jamais fatigué Charlie Chaplin Alekiala Tobina Lokolo eh Faya Lukwa Musu Tobina Lokola Charlie Chaplin Rafingi tobina lokolo Congo promo ayaya babi bongo ye moko Fayan Lukwamusu acoustique on est ensemble Padou Mandiangu na Poitiers.